Kabila kangaki Congo na koma akango makati amolive desaka mokile balukaka na to simbi bino to boko sima moki ngakati wana koma ya leta ozibana dimashi mo beta tout mona kingakati ngando salaka awa bongo lion salaka awa ba Janet Kabila ba kala mbongo Janet ayaka ntuta ko kuba na jipi na keta bana mibali na makulu lelo ba komi na ba immeuble ba expliquer biso nini est-ce que muluba ko supporter Fachi ko kumsa Fachi za lisumu bangwandi awa ba kumsa mobutu ba binela mobutu lisumu Baimboka, Bayi politique et le Sako, Bisika Bozali, Bozolanda, la patrimoine de la presse congolaise, toujours en direct à chaîne Bolingara Mingi. Gros bisous et Bisika ba oyanga bampangi ba mitema oyangai nangambo ya France. Nazo mona Dr Milton di bamenga papa zamalola fama pambolanga ya bambolanga. Pourquoi pas na Imperex Mark. Imperex Mark ba gros bisous biskozali na papa social papa Chéri Ndeke. Bisika bia Bertin Ngambenza zala lobia igete la patrimoine au Bossanga na Bossala ka TV na Bertin Ngambenzi grand frère na kati ya famille Ngambenzi. Aksu Boton Aksu Boston marambango ango epesaka la patrimoine ya nkema na kati ya motema. OK, la patrimoine de la presse congolaise na kiti précisément toujours na kati ya Masina. Mikolonga na la nga kati na Masina rake bana changu bazo sepela. To bana changu tanso ba changu na zo mona Masina na quartier D bipa peut okuta Mohamed. Utana Mohamed charge ya changu to beta masolo ya politique babi jeune moro boye donc azo sala kazo palola politique na kati ya quartier D na kati ya Masina. Ndina kena ngambo ya Regina zomona ndeko na ngai Sugar Kipulu afongwela biso vraiment image bisika Aristote Banzazali amona ra masolo ndenge zala na kati ya savoir plus ka Sugar Kipulu ofongwela biso image pamba te bana changu basa vraiment ya kosepela parce que balabi charge ya changu ye to vane pembeni moko pembeni na ngai Mohamed babi misima moko ya propre simple comme bonjour charge ya changu bonjour maman Get sepeli vraiment ko yambayo nazwa su na yo vina mabela changu na mona ko vraiment ka lokola to solola ka nito misana ko solola bonne santé kitoko na ngola nzambe ba misima bikobo kangi changu mo meza solo te ba ko citer solo to kangi changu no sa maboko na biso pe ba misima nyonso bazo soutenir Fachi Béton. La fois passée to zala ki au lebel di Kamboya Congolité le lot to yeo memele biso masolo muswa kitoko na kati ya savoir plus et puis tonto eba ezanini basangoni memele biso toujours na kati ya savoir plus pour yo lobara toujours mabe uzakala mbanga danger. Oui, te maman yake tezali kama mbanga tezali kama kolobela soki mabe ezali kocha bango na toiti kozongisa bango vraiment na nzela yango to lobelaka tozo défendre pour na mboka au Congo pour malien sénégalais ko défendre pour na Congo te malien sénégalais ko lobela ko lia lipo na lipate pour na ko lia na Congo ko lobela ngote biso mo bana mboka mto ko lobela yango yango to lobela pour intérêt ya mboka na biso Congo to na mboka musute to ko kende na mboka ona la libre atako ba bina ba couvre feu na libre ba kanga na sona na lingala a comprendre nga tikanga mais na mboka musu bandeko na ngana na ba mi bandeko bana mikili est-ce que liberté na mboka na Congo la France na ozana ngo te ndana kanda to mona soda to kima mbango menga na moso na leka soda 0 mètre na libre na mboka na ngai yango na se ko linga mboka na ngai na linga ko défendre ma bemo soki za na mboka na funa défendre yango c'est ça likambo lusuto to bana na maman na likambo la biso to zolo ba likambo ya déclaration maman Olive wazalaka la biso première dame de HD c'est déjà passé denga zo déclarer 6 mois non payés na kati ya mboka na biso RDC ya salaire ya mobile na ye China Rambo en tant que bino bato ya UDPS bozolo bani pour likambo ya maman Olive denga zo déclarer likambo ya salaire ya mobile na ye te maman Get ko bolo barate pour na IDPS do baka pour na ba congolais bozolo banini pour IDPS bunda 37 ans na mboka au pour intérêt Congo et là na parti mon côté bunda pour intérêt ya Congo bunda pour le logo monte pour ça na ba combattre IDPS biso to bundi pour na IDPS le aussi pouvoir mais na to melata mi l'équité toujours de prier ka chef de l'état to pèse chance na to meli l'équité mais est-ce que tongo lobaka en général ba congolais bolobini wala ndé na ko répondre lobaka OK ba congolais bolobini pour likambo ya maman Olive nenga zo déclarer 6 mois non payés et pas à l'état pour na salaire ya mobile na ye China Rambo maman Olive lembe
Mama Eget. Oui, mokili ebo baluka. Mokili oyo ko beta katolo te mokili baluka ka. Le na la mokili ka maman Olive a déclaré mobile né 6 mois impayé. Ba futa été. Azwaka salaire à $680,000 par mois. Par mois. Hein? Ba somba ngoni maman Olive ndeti mbongo na ba somba ngoni. Po ba bana nyonso. Ba somba ndeti nini maman Olive ba somba nini na mbongo wana. Hein? Mbongo wana ba ko so ba bongse nango bopito. Hein? Kabila qui dirige. Pourquoi déclarer salaire? Parce que la qui c'est quoi? Fatine nous doit diriger. Pour pas de baloba qui Kabila qui dirige, nous doit diriger. Fatine qui nous doit ordre na ngakati. C'est quoi nous doit ordre ngakati à déclarer salaire. 6 mois impayé. Ba chauffeur à Transco ba sali grave. 6 mois impayé ba chauffeur à Transco ba na mbongo te. Hein? Ba futa bango te. Hein? C'est quoi yo salaire on est à $680,000 déclaré. Et là maman Olive ba somba neti nini? Ba somba nini na $680,000 wana ba somba bana nyonso bango bana nyonso. Hein? Bit na mboka o Congo ba defa lipa. Na mboka o Congo. O mta defi lipa na tongo ba ki mama mapa. Mama mapa eto ki mama mapa. Hein? Na mboka o to souffrir, to luka intérêt pour na mboka na biso Congo. O kapon. Hein? Zo luka pour intérêt. Maman Olive ko so ba gérer na te ba $680,000 ba futa ngai te. Hein? Na mboka to na kanda. Hein? Na mboka to defa lipa. Maman Olive déclarer salaire. Maman Olive. C'est ça comme okile ba lukaka. Hein? Na to simbi bino to boko sima. Mo ki ngakati wana. Et comme ya l'état. Ozibana dimanche mo beta tout mo na ki ngakati. Ngando salara awa. Oh bongo lion salara awa. Toko zongo e comme ya l'état. Po to retourna Kabila so mbongo na to ki ngakati wapi. Hein? Peuple congolais na kande ya mabe na mboko to souffrir. Hein? Quel est mboka musu jeune di banda les premiers les 30 à simbata $100 te. On va y avoir monsieur Franklin. Ba ya ba souffrir parce que yo on doit un salaire à $680,000. Oh ba chauffeur à Transco ba sali grève 8 mois impayé ba futa bango te. Hein? Na tiki mama mwana Kabila ti. Hein? Maman Olive na yebisa yo mama omoni yo bo koma na suka. Omoni mokili oyo Kabila zaki intouchable, mais comme intouchable 6 mois impayé. Oyo ka pasi ba papa wana o ba yo kaka. Papa ba yo kaka ba kina papa ba matongo tipo ka zongi na 4,000 francs na poche. O ka bon. Bon boyi ko futé salaire na et ça la rapasi. Hein? Ya on a esi ba ndeko na ba congolais bato ba lobaka Kabila muda diriger Fati. Omoni babi ba ko yeba bato na babilembo na bango. Oyeba oui, eza souyete. Kabila za chien méchant, le pas vraiment chien méchant. Moi ça kufa kala me bato banga rokota. Kabila wana tika sika se loroté. Ah biso ba combattre il est pas ba tika le loroté. Eh mama Eget. Ah bango ne zamba futa bango ka passer au peuple congolais. To futa mbongo wana te. Moi ben na peut-être sauter. Au modo lo barabo moi ki na ngamba ba artiste et comédien. Tant ba songo la ke ozo lobela mama li mama na bango. Oya sunga bango soki muto abeli. Tant sunga bango so muto akufi na ba artiste et comédien. Ya tinda mbongo, ya sala ka boina boy kuta ko fêter pas anniversaire na bengska ba comédien. Mais ba journaliste miso ba keité. Parce que to ba comédien ba ora ke oh charge ya chango zo lobela mama ni mama na bango. Moi te ke ba ko attaquer directement, ça m'a bêté. Te moni ba comédien o ba yebi vraiment o ba yebi idole. Ba yebi makambo mboka on nezo kendile ba ko compliquer ba lo ba mabe po na ngai te. Maman Olive bazo boma bato bango bazo yi ba mboka o ebele. Maman Olive mona maman Olive amemi ça na pondu na mutu. Hein? Azo boma peuple congolais. Ba lo ba mabe mo te po na ngai. De oro lo ba cha minduki mupanzi na ye. Bazo kosa bango na mama mbongo mo ya mike ba pesa bango. Bango bazo yi ba ebele. Yesanga so ba pesa $10,000 osala na ngoni. Et que dollar tande ezali. Tande mboka na biso zo kendele. Hein? Comédie o ko cha minduki akuta na pena minduki biso da ba ko mbata ide pesto bunda. To loba pona ko loba makamu na biso mama. On se dit combattant oyo comédie o ko telemela nga pona lobeli Maman Olive a telemeli nation mobimba ya Congo. Hein? Bana Congo Maman Olive no to linga to régime na bango to tikala o linga ngote. Eza pasi bango ba yibi ebele so akabelo so fo swati mbongo na biso ka mboka ti. Kitegeli wa mulumba lobaka yango. Kitegeli mulumba lobaka yango lobaka soki ba pesi bino mbongo bo so boli yango mais ko voter e ba muto ko voter. Hein? Yango mo na vana na ba vena nga ba Richard na kata Juba. Hein? Drapeau ya benga drapeau blanc. Na kata fruit du sud. Asa nga petit na mboka oso bimi o comprendre na Congo tozo souffrir. On comprend. Petit na so bimi na mboka tozo souffrir. Bango makamba ko basala biso baso bana botama amona na yango ta bima ta mona mo eloko mo te salamele ya malamu. Ba Maman Olive na bango nza même doit confondre bango na mabe basali biso. Maman Olive azo pesa minduki azo soutenir M23 na Est. Azo pesa bango minduki pour ma peuple congolais. Mais aya akabelo $10,000 $5,000 obetele maboko. Mais so bomo bandeko na biso na Est.
bakanga ba 1-23 batuna bango bana ba financer bina bi maman ligue da financer biso afuta biso deux fois na mois afuta biso le 20 afuta biso le 15 yebisa ngai mutu aboma bandeko na est ya kabelo 10 000 $ betele maboko comédien moko loba tete comédien zimbongo na lene esali nango esili nango nini eza ba maman ligue ba kana mbongo na mboka o ba Jeannette Kabila ba kana mbongo Jeannette ayaka ntuta ko kuba na jipi na keta bala mibali na makolo lelo ba komi na ba immeuble ba expliquer biso nini mama to na méchant na mboka oyo mama mboka na biso moto osufi lokwa na vana soki wapi mais na mboka na ngamoko kina minute na free d'ici bazotala yo tona zobomulo babongo na mona Dieu merci kaka nouveau riche na kacha staff mwang sa 565 ya papa mwanga mais malgré que papa mwanga sa na Londres na somona petit nanga gol bantango mwanga star mwa bien za mikolo na dirba ba Hollande babi wala ma combattant na ngambo na biso mais ba question eza nga ba réponse eza ye ngai te ye nem tasolo ba Hollande ay bolanda ngai te OK balobi ke na élection à 2023 où il paraît que côté ngambo ya IDPS et uzala lisute est-ce que ça vraiment ya solo wala mama Lydia bonga na Freddy Sim taloba na ebisao molonga na papa Didier Mbayo oui ba base nanga bazolanda ba base nanga na kata Freddy Sid groupe nanga amour du prochain maman Rose capitaine de l'équipe ba 1000 bi ba rappeler bazolanda ba mutu nzambi bazolanda na kata Freddy Sid ba Sidie bazolanda ngai tovana bango na groupe tozo solo la ka ndenge zalaka bango babima mboka oyo liboso bavana na bango kuna taka régime Kabila ndenge bakimaka tozo sona bango na groupe ka ndenge zalaka bayebisi ngai Charles Tchango na 2023 candidat zati na ndenge ni te na 2023 candidat zati nana ebisi yo azate nani Moïse Katumbi yekutu tant to voter loi au de père et de mère à postuler. Pourquoi? Martin Fayulu doit postuler loi de père de mère à postuler. Pourquoi? Pourquoi? Na ebisio candidat zate o munza fati na 2023 azate. Na ebisio na Kigali batikala osala élection te, na Kigali basala élection te. Mais capitaine la bango ezaki toko koleka kisasa mama la kosi. Kigali Rwanda bango basala élection te, mais capitaine la bango eza pas prêt koleka kisasa na musika. Biso osali combien d'élections? Toi na posa be élection na mboka o te mama. Toi biso na posa be élection te. Biso na posa ya changement. Peuple congolais lokazo luka bana batanga malamu batu balia misala ezala. Be élection so sala ngwe bele so pona ngai moko vraiment élection ezate. Na Kigali na Rwanda. Yeki na Rwanda si basala élection. Mais baliaka bien vivre na Kigali kokana ya Congo te. Na Congo to sali be élection belé et porter biso logo moko te. Et porter biso rien. Bazo wele lango. Bazo wela ba intérêt personnel na bango. Bazo wela tout ça l'élection pour tout ça va poster. Mais na capitaine de l'équipe au Fati Béton. Maman eget. Na bisa yo bazo wela ngo pour na intérêt personnel na bango mais pour intérêt peuple te. To sali ba élection be to solution moroté. Le contraire ba tromper biso, ba le biso ba kosi biso. Peuple bana ko luka to zuité. Si tu veux aller le Fati, n'angoluka ya Nzambe. Selon yo, gouvernement o ile kaki ya ancien, ne lelo ni eza vraiment malam. Gouvernement ni yakanambe. Yakala ne lelo ni eza malam. Na lobi ya yoso mona na gouvernement ya kaleleki bakangi directeur ya cabinet. Na gouvernement na bango banda Congo e banda. Iso mona babengi directeur ya cabinet na justice bakangi. Luzolo Bambi elle a bango tolérance zéro bakanga bakonji bakanga bazo bazo yiba mbonga bazo lettre na bachango ba finir ba vandela bakanga nani c'est-à-dire au moins état de droit et bani na mboka oyo lelo bato bakosaki biso so mulu bazi pouvoir na mboka oyo bakoboto la biso mapango baisa biso bongoti ba bien mulu bazo pouvoir bakoboto la biso mapango mama eza histoire oyo salama ezaki camarade père na biso ataki muluba wa père camarade papa na biso papa nièce nazo papa zo la ngai camarade na ye achaka locataire na lipango ya muluba tango baba na locataire ya muluba papa na sentiment na ko na ko defa monga papa na ya muluba o papa simba na livre lipango na nga o defsanga na mbongo boye azo defsa papa na azo defsa mbongo azo defsa mbongo azo defsa mbongo
comme na montant mo be comme ebele après na ça va le comme bon na comme ebele ko futa ngata tout ça la contre-valeur on prend tant basali abakisele mbongo etika basali contre-valeur papa na azui muluba na azui lipango etika siko na minora batu baluba baboto la batu mapango oso baluba bazi pouvoir ba nyata bino pesanga muluba ni sanyati muna pouvoir afachi hein yango moni muto banga batana seni balobi aza muluba za ndeko afachi est-ce que muluba ko supporter fachi ko kumsa fachi za lisumu hein bangwandi awa ba kumsa mobutu ba binela mobutu lisumu na mboka oso kumisi fachi aso wa mulube ko milisumu hein appelle Kamba Abedachou oh bamana ko yemba ina banzembo participe à bazo bois ba dédicace mais là Abedachou a sauté premier a comme osunga ba artiste comédien a mo ko sunga ba artiste musicien entre état tous en mboka oh ils en mbonge belé mais bato bazo telibanda bazo sunga biso pourquoi pas yemoko ba konzi ya mboka ba sunga pe ba artiste ko ba sunga pe population tandis que population ils ont souffert mais mutu mususu ene bané azo sunga population pourquoi na lobby balibane ne baro sala commerce na mboka au Congo mais quand même azo sunga ba ko sunga yo na zudi kambo Guy Mario en charge na lobby ena ngo mabete bango tango ba ina bilanga bazo buka ba kolomboka bazo souffrir soki muta yibi ayibi na 30 milliards akabelo 10 $, eza mbongo hein et pas eza mbongo ya mbongo akena bandumba ke pa na ngona na mlinga aliango esili akabeli yo bazo toka mboka na mboka na bi état de droit pour congolais doit droit net on souffrir pour ni minene ne bango ba comment se retrouver kena gombe comme ba libanais na ba libanais ne ba comment diriger mboka o qui représentant légal o ya bino ba misima to mona ka kena suko représenter sukuna na Senko entre état yé déjà si à Longwa akena suko sala nini sukuna. Oui maman Egeti merci pour la parole. Oui, dans un musulman, à part ça, ma politique, on a la religion. On a pas la religion. Même franco, on a la religion. Représentant les gars, on a mon émission sur YouTube. Et ben si batna Senko, ben si tous les représentants légaux, ben si bango. Ndi ba ngba bimisa président Seni Asika, mais to moni mangala pe ayi. Mais mangala Adala qui représentait les gars ya kala alongwe des gens o ba misaki mo bulu o mona ya Burundi to ba étranger na mboka ba zo mbuye biso fort étranger ba tia bango na ba matière nyonso na Congo ala sika bateka lipa na wenzo mona Sénégalais pas awana o mate bateka ti mona Sénégalais pas tindika ti ba tia bango na ba matière nyonso ala Burundi ala ko mbuye biso bana na Congo ye aza représenter les gars ya kala ba musulman mais to moni na Seniko azo kinete kenani mangalo sa biso te kenini o sala wana za zuluma o zulume droit ya muninga esengi représenter les gars ya sika akende zo kende au moins les premiers années ye azalaki ya kala ayebi ba cho ebele par rapport ya sika tango ba bengisa ba na ba réunion na ba kendaka ye ayebi yango te hein ye ayebi yango te ye lokwa ayeba kingo ya kala azo kende mangala ba mizema ba kana to ba boma yo pour le bi soko bomi mutu oyo azobunisa ba musulman aza contre religieux ya Nzambe oza mutu ya paradis hein aza mutu ya paradis mangala oyo sala Nzambe akotuna yo Nzambe akotuna yo hein Nzambe akeli kona sa akotuna yo bango ne bazaki ba mamuni ba oleka liboso bazote ya biso Nzambe akotuna ye atika be biloko wana oyo sala wana oyo leka zo kende eza ya yo sute eso longwa na déjà omo kele ba kuna moi bolo bimaka mo mbongo bimaka kuna ngapela okatela nga parti eza droit na yo te biso to yebi na biso te tongo kende wana gouvernement congolais tala omoni mutu asalaki mobuna marti biso ba mizima ba kufa wana oyaka na vuya ye wana akende ko kota te ya sika kende sika kete ya zo kende to tele melo to bitika eloko eleki tika eza te en la oya en lamu Nzambe moka yebi lokolo to mema ona ndenga force Nzambe ko charger na yo penda niveau mais na likambo ezaka na kati ya stade asalaka penza nini polo ba misima baba yebi omoni azalaki représenter les gars les musulmans to fa 10 ans azalaki pe Pierre Kabila ça 10 ans ala kabiso asala biso chaîne na bina pouvoir na ntsala no chaîne na obongisa bekol na otala ba université na Congo to na ba université ba musulman ta pa ka moko ya iniko ya ba shia eza ba nego na biso ba arlibeti hein ala bina osala bino ti pouvoir ne sili asali yango te hein yango tango basali calcul Seniko balobi na seni fo bacha tour musulman yango moni Kabila tiaka mba mo pion pa bakita bacha ba musulman bacha e et que tango pouvoir ne sibso to telemeli alongwa
kolonga longo ataka mutu mama ayata na 14 jeep ya basoda aya nango akota na marti mais tant que représenté ya sika ayaka na babiso ba musulman biso to bote bi yote ba image ezali so ko na YouTube otala ba bi yote mangala yote le roi qui na force ba mindu ki mobule banama ça c'est bêta ne ba musulman ba kufaka wana na soda moko ndenga kufaka na ba lobeli ba lakisika ba image ya soda mais ba musulman ba bomaka na batika o lakisa ngote pe mi soda na akufaka na te ndani azala na azala na hôpital akufaka te yo moni vu ya wana bimaka pona ikozi ya mutu mo bato belé ba boyo zo dina maka yo moko ezalaki ne bongo to lingi ete mama za Burundi yo moni na Congo to na kanda étranger na mboka o Congo to senga des pères et des mères et les cas ba voter biso loana et les cas pour diriger mboka au Congo on a demi Dakar te pour la 100% mon mboka au chef de l'état pour on a souci à mon Congo ka ba tulora ba o ba kuya ba na mboka au Congo ba étranger ba ko diriger mboka oyo est ba na mawana ngane 50 c'est bébélé a kene na mboka na bango o kapone biso na souci bato baza des pères et des mères ba na souci ko bongsa mboka Congo oyo bato to longwa na ba passe to za nango o kapone na domaine nyoso bato ba mona ka passe na Congo yebisa ngai facha kuti ba kokoso ya makasi na mboka oyo akuti mboka oyo ko pola Kabila tikaki Congo na koma na A12 y'a to voir na ba follow na partir France na va na follow to sur na partir YouTube et à partir internet follow na sangai follow drapeau blanc na kata Brésil moi si moi ya pembe to voir ba follow to voir na pomba beauté to voir na ba Diane yo to voir na ya talo yo kana comme moi si ya talo so moni moi si ya mbishi ya aza ya talo pour ça na pemene pour ça na chicote toi chicote pour ça na pemene ya talo te ba pomba beauté ba Diane ba Jiparando comment muto Jiparando ba singa Mohamedi mboka na biso ya solonga biso to koma ana mboka na France to vanda to comprendre Congo to en enfer to na lifelo na mboka oyo to souffrir comment même vie sociale la pamba ya kolia na biso to souffrir babi Kabila kangaki Congo na koma akango makach bon mon a pas si kulune bima parce que bon ça ne peut bouger pouvoir ne tout mon a bon fingi pe Kabila ngo pe trombe kulune esi la te to tamboli tous les 24 communes kulune za kaka bon maki o ba mona kanyama kasese nyaka kanyama kasese ba mi ba ba ke yo mais ba kuluna ba silite ba surtout ala kata chango eza vraiment ya makasi yo mo bazo le kalikala bango ba police ton awa to sa l'émission même il vient nga Clément Kadima na partir France alobaki yango mokoni penza kulune kusina na kata mboka na biso RDC na lobby Kabila kutu achaka nyama eloko wana na mboko tuto kanga Kabila to tuna baboma bakuluna na masasi bato baotala bona balabala mais kuluna esila te o kapone Kabila tika Congo na koma ayebaki na tika Congo na koma na A12 au moins mtana na A12 alinga kufa o ba pemeke Kabila suneli mboka o Congo o kapone facha zimboka ona ba kokoso akuti yango ba difficulté azo bimisa yango nde poto la mutema be pobo ya fachi o kapone pour la mutema obo ya fachi akuti mboka na ba difficulté fachi qui na poste ya contrôle armé adaki na poste ya contrôle ya contrôle nyoso ba service nyoso ya secret na mboka o azo contrôle nango donc na poste to ba ministère o raposa donc na poste to nommer ministre ya biso to premier ministre ya biso moko o rapone donc na poste to majorité dans l'Assemblée nationale abandaki ko la contrôle wana bandaki ko luka contrôle wana est-ce contrôle c'est aussi contrôle wana yango mona Kabila zo lela maman Olive zo lela 6 mois impayé 680 000 $ ba futa Kabila bazo futa Kabila te yango moni mama get na biso na mboka oyo idée ba fata parti atana ba idée ya malamu atana idée ya malamu to pesa chance je dis pona ngai vraiment na posa ba élection sala manango te na 2023 pona ngai na bi ngai pour na Congo to sali ba élection tout le monde va wela ka ba élection Kigali awa Rwanda ba ata mukolo mo te ba sala élection mais ba vivre na bango ka bien au monde ba to ba so wela élection pour anya so poste bi ma ministre to yebi déjà mbeli kambo pe ya Sinel bobi ke ces derniers temps ça fait combien de mois li kambo na Sinel et zo bonga te mais tandis que na ngambo ya Gombe kuna bazalaka na stabilité li kambo etali Sinel mais biso ba petit peuple aussi ba quelque ba communauté kali pour to ça 24 communes surtout le ka Gombe to c'est la 23 communes 23 communes wana so za pourri pour li kambo Sinel ils a ko beba tandis
puisque zamboka na biso bino ba combattant ya IDPS boko vanda te bosali moi réunion na communauté na bilo le président que papa mat ko bazola la molili mais partir en courant ezoya ka cher mais tozo bénéficier na ba courant te partir à courant biso ko na machango yaka na ngove masute ko yaka mais yaka to yaka te ko mini mikolo na ba commune ba courant za penza te bino bata IDPS bozo mona on te ke ba mikolo pena na ba commune ba courant za vraiment ya so stable te yango na yebisa ko Kabila tika Congo na koma Kabila tika Congo ya ko pola nyonso wana senga fatia to la musango malembe gouvernement fatia bengaki gouvernement ba warium yango ebimi déjà to zela ne bazo kendele biso ba komata to aloka bata palute ndeka ba lobi kuna likole to kondimela biso to moni mabeza to ko telemela biso ba komata mto sa fatia longola signature sans biso fatia linga longola signature te to sa fatia longola signature no signé kuna à Genève to boy yango po kandisa la kana ngo fatia yo ka biso o kapone fatia akuti mboka ya kopola akuti mboka na koma zo la musango maleme ba courant wana maleme to bongisa maleme nyoso to ko bongisa mbala moko te po to kutia lokanda ndako achete to kutia ngo ya kopola ya to bongisa maleme ako bongisa ngo ndeni koto bazo bundisa na bata FCC ako koto bata lamuka bazo bundisa ye moko mta sisa mboka azo bongisa maleme yana bipo na nga ba élection to na posa na ngo te biso bino to na posa na mboka o ba recensement o ba mama recensement to ba na recensement na Équateur to identifier ba pigi meko le to 5 ans to kiti bandu une ville de 4 ans to identifier ka batu to ke Équateur 2 ans to kita to na ba Congo to identifier batu 5 ans nyosa wana so to silisi yango nde après to tali élection to pour cette élection te omoni so na hôtel Rwanda basala de élection moko te ba vivre bien ko le gabiso na ko pona ba politicien ba mitema mabe so na bango la kanini tango ba sala élection bango ba zo ba poste na bango bango ta mola ba chip biso to vota bango to souffrir to defaka ba mapa to na kana to na posa ba sentiment to na posa na ngote église catholique bino catholique bo expliquer biso nini bino bo bomi mboka o basango basango ba bomi mboka oyo banda ba flamand basango basala ba service ba aner natanga ba flamand natanga ba belge aucune église que tout bela ozonga boye basoda ba yo kanga yo banani basango basango bazala so Kongo linge bima na libulu bango fo bazongisa yango basango balobi mutu wana bimi na seni wana za mulu aza ndeko ya nani ya Félix jamais bakobimisa ye banani basango basango ba explication nini na mboka o basango basango bate gratuité ofele bana babundisa ngo basango be konso bandimi ka basango baboyi ezanga parent na 4 bana azwaka salaire dans ya $200 a foutre la nem niaval be kola ba privé oyo bana batelemi na basango eza basango balinga makongo basango so balinga Kongo bangolo batien loko président lobi makamba gratuité ofele oyo ezalaki pe na constitution na biso ya mboka mais Kabila abomba avandela ngo na sakiti lelo fatia ya bimisa ngo to sunga to pesa ide to ndima yango basango babundisa gratuité ofele na mboka oyo lelo ba batelemi na makamba seniko abeshole ye banda botama kota séminaire na 17 ans ti lelo komi boye balesa ke kaka ndia ko balesa ke kaka ba Kabila so mele jipi kuna pesa mabe eza bi pasa Kongo biso biso ngana loba makambo ngana zalaka bisika makambo ngelo loba maka wakaponi non loba tanto zonga nzela to souffrir to yeba ba yemba bato bazo loba bato musuza Kabila na mboka ove Kabila mama muso moni muto alinga Kabila na mboka o seka sana gouvernement Kabila seka laki mutu mo zo mbonga pa Kabila to lia ngo alinga Kabila wakaponi po Kabila to inaga na mboka o biso peuple nyonso ina Kabila maman mais le bango préféré go Kabila que Fachi Beton po bato bango Kabila tonga zaki siko menzela salami magaza ko sani mabebe ba komi ko pesa ka référence et pas ya Kabila mais par rapport ya Fachi Beton dollar ekitaraté bane mata 20 000 kuna ngute ekitaraté salaire ba fonctionnaire ezalaka ni ningi batikala papa le baki le peuple d'abord mais tozo mona ngote c'est comme le peuple et bango moko ventre peuple d'abord ezo kipa maté si le minimum on bana lo ba biso ko samité ya lobi Fachi akuti mboka o na libulu akuti yango na ba kokoso ya makasi yana lobi mabe ya 32 ans ya 20 ans ya Kabila soki 18 ans Fachi abongisa ngo na 3 ans na ye c'est impossible yango mo biso dans la pose de l'élection na nante kaka bango bazo buncha Fachi mutu moto ko betela Kabila maboko na mboka o alinga Kabila azate Kabila mtatiki dollar na combien
Na 20 000 wana. Atika oka na 20 000. Le peuple d'abord ba ke rokita mais okita te masango so mata so balaka ke biso likambo ya basoso. O basoso ekiti na 1000 francs so 1300. Olingi na lokuta basoso ezaka na prix wana. Kene na chambre fois tuna carton soso roganga. Okiti na ngote biso ba ko se biso polani. Ba kiti sisu basi na ba $500. Tolo bate. Te mama makamba basi nanga na député na ataki ba loi na ligne yango te makamba ba $500 wana. Aba nana ko balisa na famille na ye dala na bia. Ko balisa eloko député wana ko lobela mingi akolobela makamba ba loyer, hein?